Voilà, bonjour, bonjour, bonjour à tout le monde. Bonjour, bon déjeuner de ce matin. Voilà, bonjour, bonsoir, pourquoi pas, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele bisika bizubino, boboto bondeko, naba onyo soba sepila Rolanda sous les baobas. Voilà, voilà, maman le kilemio la danoise, soro moni ngamba ya liboso, n'hésitez pas yako s'abonner. Abonnez-vous massivement et aux akitos comme à casser. Abonnez-vous, abonnez-vous et puis partagez, likez vidéo et aux akitos comme à casser. Bande konanga tozo kine musala. Bon service naba oba osala. Pourquoi pas bonne chance naba oyo bazoluka musala. Vraiment bande konanga toyé to la msa conscience na tonga tonga na mwande kato mesana to la msa conscience. Et ça l'a bien ma kasi, mikolo to lobila kaka, ma kambi ya ba famille, ma kamba babana, ma kambi ebele, ebele. Lelo na el na likam koyo, ya ba to ebele, baza forma na souci, na communauté, bazolo ba ke, pourquoi ba divorce, ba mama poto, ba mama kaya poto te même na Congo, pe koma na ngo, ba to ebele ba na époque na biso, bazo si porte li bala te. Bazo boma li bala si vite, bazo pardonne mi bala na bangote, alors que natanga ba mama na biso, batu, ba mama na biso bande ko si porte, ba mabala, oumona rouvanda na eka kapo na bana, boye na boye, en tout cas ba tebe, bazo, baza vraiment na ba probleme wana, bazo kanisa, mais pourquoi, oumona tamsu yo, mama ko si porte li bala na o bien, ti na souka, mais oumona bana na yo bako mko divorce. Alors, ils ont qu'un des mois, boutoum boutoum, amité malabiso. Voilà. Donc, tu vas comprendre en côté, tu vas vraiment quoi accuser Bassi. Donc, tant que tu vas accuser Bassi, comme si Mibel a raison, il y a où ça là, où il y a ce bon baligui. Moi, s'il faut supporter. Donc, moi, c'est Azali le coup là, et le côté, tu dingi dingi quoi. Azani le côté, donc. Mobali ako sala nyonso, ako zwa basi nina lingi, ako salia ndaku na ye, ako yuko kima na mbongo, ako sa tututu, mwa si fa sipote. Bon, bande kona wana wip sabino, epok ni epok ezo chanje, ni epok wana pe telefone ezala ete, ni epok wana ezakina makambu ebele, ezala kite, lelo pe epok e chanje, makambu ebele pe chanje, ma vi pe chanje, biso tanto ya kina poto, en tout cas telefone ezaki rare. Téléphone kaka au besoin na cellulaire ezaki rare biso tantoyé les amis ba téléphone andaku tozo benga mingi ba téléphone na balabala le loko ba téléphone wana balabala ebele ba longola longola ngwe beba na ngwe kufa na ngo ba ba itiza ngo li soute alors bande ko nangai ba koz wana ezamo ebele a o na tanga kala ba mama na biso so ba ndova na mabala premièrement ba ebele ba surtout na ba o ya kishasa wana yamboka te yamboka balamuka na tongo bakesa bilanga me ba mama na biso ebele banda osalate banda ko dependre na mibali na bango nda kweza ya mobali biloko nyoso eza ya mobali mama uti na mboka aye sikoyo aza na kishaza tamu za pe na ndeko te tamu za kana ba papa le ki mo bo bande ko mo pe bo bazo jembela jembela siko mama wana suki lelo mobali ya boye akoke wapi. Aze sika okendete. Il faut bota nanu paramètre wana. Mama zane sika okendete. Azo nyo kwa mapenza. Me asimika azale esklava. Kom yos esklava tata wana. Ko beta, ko salaboye. Donk ko gangela, ko yana bambanda. Papa ko sape in semena bunga na ye. Me azo vanda kaka. Ye esansel ka papa soka ya tiki bunga bana. Alambi, bale, azane kuna te. Papa pa ko yana bali. Ebi ba papa na pe. Baza kipe lo kwa mi bali na biso siko yote. Ako ya pa hefsi mwasi ni teke ngayi na bali mwasi mususu. Na zo bala mwasi mususu, boye na boye. Ako bengano pete, ako kima pete. Abanda ko ya, aza kukende yomo koka ukangano mutema paske yopo kukende wapi. Oteli kako kukende wapi, tovandi, ah papa saka nyoso, asafuta mwana musala. Don mama zo nyo kwa manaye, me parapre, aleti ya meseni na yika viyango, ava na yika bongo. Me ba mama wazaki fragile, ba umelate, ba kufa. Ba mama oyo, ba koka kapete, ba boko la bana mabe. Yangozo mwona fuwi,
ya biso ba oyo ba bana ebele ba fouyi ya bana ebele toza batu moko bulu yeke tozo ke na ba désordre parce que mama ya biso ba nyokola kae biso pe toza ka les na banda kute éducation beba nge bazomo na ba fouyi ya bana ebele ya batate ebele bo comprendre ka te vi mo batata mo balinga ka banganda alingaka ba bulu yeke mama mo mbakaka ba tia chocolata ba nini parce que akoli bien te amour wana zongo ta bandi siko ko luka ngona nganda abandi ko luka ngona bilamba abandi ko luka ngona ba shopping abandi ko luka ngona par ci par là parce que azanga ki amour wana maternel parce que mama bango azaka ko souffrir et puis batu mso mona ke ayena ndako alibala bandi ko nyoko mbali na ye abinga vomana ko gater mbali na ngate baba na nga nyoko amaki asala ki boy abaluka ki boy ngana osala ngote mso mande tozo kende parce que ni pap mama vanda ki bien te. Alors que son maman a na vie n'est bien, mobala zone nyokola e, alongwa kana na libala wana, abokola ka bana na ye moko, mbele bana ne lio bazaba fouya malamu. Omona bana bongo, bazwaka taku to lia na mesa na papa te, bazwaka taku vanda te ba dialogue na papa na bango, siko ya mibali ye bisanga tango ba koya ba osani. Ba koya kana même exemple. Ata yo mwa sokol na na place a bien, ozome maye na bien. Pekete biso basala ka boba pesa ka ba kado to liaka na mesa le 25 to sala ka boto azo mono no ti ba charge azo mono lo kone tozo ozo pese pasi parce que akoli bongote place a wuti na famille amabe mama banga banda ko nga motema ti na 50 51 mama banga kufa yangone makama bongo na na tangu na biso sikoyo ko sala mate parce que na tangu na biso sikoyo tozo sala to epe na poto ao. Ozan a facilité pe ba peso esiko vanda ba femme battue bazali biso te muto bani ba femme battue to yo kokuta ngo ba mindele ba bandango deja biso te muto lo ba ki ke mundele ba tute ba lo ba ke divorce zala parce que ba yebi ke boku kupe ko linga na mama mo boy na mama mo pe boboyani même na ba famille pe boko sala ba pe ba mama mo tata mo pe bandeko boka bwana pe boyoka na te oyoka misatu o bakenda ba mi balope bakenda kote na bango ba yoka na te bakabola bakan eza ba biloko ekomaka parce que toza sur la terre personne est parfaite alo bandeko na ngai soko tuko na tanga moderne oyo soki bozomo na ba divorce ekomi ebele parce que moi ça komi épanouie. Il faut tout le temps que sa mère n'habite pas basi, baye bape ko sa la indépendance. Parce que soka koute na mobali moko ya mabe, mobali moko sorondio, mobali moko ya compréhension, mobali moko zo beta, ba nga na dernièrement, moi si moko awawa, na ba banlieue ya Londres, moi na ya koufi, ba betie, ba bomie, ba betie ma kasi, mouta beta ke mobali pa moutou mwindi ou te mobali amundele. Mais moi, je suis bon à Wanda, à Kangama et Kazalawana. Mobile, on a ça sauvage, à zo bête, à zo zoé, le cola noir, à zé, le côté. Mais maman, dans le bac à cassipoté, au so bali, tel à Kavoyo, qui s'en a sonné, bah le bandé, nous divorcé. Oh, moi, on a soit divorcé, divorcé. Et c'est sa vie. Attends, vous voyez, Bolobin, je m'en fous. Oh, Bolim, on a un coup à pona bino, bâton moukili. Hein? Non, tel à moi, moi, si on a coup à. Mwana na kufa na kubeta. Ba mama kalado yifale ba. Don nebilo bolo ba ke non. Ba tamikolo ba zoka nga mite ma te. Don yifale don vina biso. Toto epanyo te. Emancipation de la femme. Ezala te. Tan balobi emancipation de la femme. Eza sur tous les plans. Soki lelo na ngo bona penda ke. Mwa sokuta na mobali no a bien. A soki po malamu. Tan kuna mwene zana ambiance. Yo boya libala. Ezala ka. Ezala te. Soutou soso leki senganta. Au moins quand maman boba 55 ans, 60 ans, on divorce. Parce que papa, zo comprend, tu as la bêtise. Maman, coquille, il soutient le bino, on va coller, madame, on va vendre la gare. On va vendre son attente, pourquoi? Allez, bino, on va vendre la gare. Communauté, on va vendre la gare. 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 On va parcourir la vie. On va vendre la gare. Tout bima na makambona. Tout bima na bassesse. To bimana ghetto. Hmm? To ma token, to ma escalier. To évoluer. Libale, ça bien. Ça très bien. Ça le mot qui togo ma casse. Mais il faut vendre dans le fondement, il y a bien. Parce que ba na ba bota ma paix dans le fondement malam. Surtout dans le poto a. To zaka na bande côté. Banda kuna biso, to zaka bimutu ya mutazana ma occupation na e.
pour beaucoup de gens qui ont été si vous écoutez dans mon bail à ma baie, à son yokola, distraction est zate. Place à aucun ma lunga pe est zate. Mon bail soit son yokola, aucun épé cinémate, aucun épé place mon côté. Au vent de Canada, côté la caba télévision, ba télévision, ba télévision. Au moins, moi aussi, mon soubis au comprenant raté. Aucun n'a live à moutou au azali. Aucun n'a live à côté azali. Aucun n'a TikTok azali. Obi, oh, y'a moi la moi sur Azara nandaku, azara nganabana, azara ndene. Nzoka nde azana mubali. Yena mubali, chivundu bayoka narate. Yako masikoyo, kokende, kusilike la batu na ba TikTok. Omona kubenga, azako gange la batu. Azo finga batu, bazoba, banani. Bilo kuzo komprendre yete. Nzoka nde azara blessé de guerre. Tamso, avandi kaka wana kaka, paske avandi na ekaka. Me, libali zana ngote. Avant les gars, parce que mouki les oloba. Il y a souvent dans la libala parce que mouki les oloba. Yom te koufa. Bango ba koufa te. Oko van dans la libala oza bien. Oyo yebi ke na vandi. Na bamba fote zan rate. Moutaza parfait azate. Mais, ba fote moko eza légère. Oyo yebi ke non, te ko traite en go. Mais ba fote ya minene. Hein? Oyo ko me mona liwaya ya. To boy te so koufa, mais koufa pe na liwa mo ya bien, digne de son nom ka koufi. Mais zate na liwa mo ya boulou yeke, ya désordre de konanga. E za ki to kote, yango bande konanga, to ti ka ko kompare, ba passe a kala. Ataka de to yaka ato betara ba passe a ba vie a ba ninga. Non, malme za ki to kote. E za ramala moute, moute koza na passe a ma yaki ndumba, me lè ra kom moukou la change. Muta koza na zaki moibi a changé. Hein? Parce que Bible est solo ba, muto yo a changé comme une nouvelle créature. Toutes les choses anciennes sont passées. Hein? Mais biso to renda ka koloko ta ba passa ba ninga, o bandi ko yanda ngona toile, o bandi ko loba, o bandi ko loba, o bandi ko loba. Nga mo pe na sotan na loba na bino nga bo pe na zo se corriger. Normalement za rakito kote. Loba ke a zo continuer a changé te. Moi, je suis changé à passer. Je suis monté à ma bé, à ma ndoki, à ma kaboué. Je suis monté à ma passer. Je suis monté à ma bongo. Mais moto a changé normalement. A komi moto a sika. Je suis monté à ma passer. Au moins, un mot, je suis monté à ma bé. A finga moi, si je suis passé. Le mot, je suis monté à ma bé. Je suis pauvre. Ce qui a été. Kofinga, kofinga. Bande konanga. Koutou malam babé, ta moutou keba insulta ka ye. Si mouta bongo a lembi na ye. A bia longwa na ye. Bilo bo ya bando sekaye. Bilo bo ya bando mama. Ba mama so ba sipota ki. Ba sipota ki buzoba. Ba mama na biso. Ba sipota ki ma mama la mute. Leo to komi ni evolution. Mwen sinyo sa koza na isika na ye. Mwen sinyo sa koza na ndaku na ye. Mwen sinyo sa koza business. A koza musala na ye. Po ane shko anyo kwa ma. Azaka toujou na tangwa kala. Ya ba mama na biso. Tangu ezake le omo ya ma be. Ezake le omo ya ma la mute. A sipote. Non. Balobi ba foti parce que il y a des gens oyo bazana bango ke ba obsédé sexuel bazwa ba baza basi pe bazo sa ban kindumba na ndako libala wana to ko kondanya ngo me mo so zo nyo kwa ma o moni pe na yo mo ko tali mo so zo nyo kwa ma o nyo kwa mine tinga boy na zo tika bino sikoyo na zo ke musala ale mbongo so na zo sala bali na nga zu yango ake ki sasa ake ko bale na mo mwasi mususu ou bien ke na ona ba ambiance ye bisanga donc ata ya bongo to limbi sakaka. Ba désordre ndenge wana. Wana pesa ko pesa ozo opinir moutoute. Ozo pesa moutou moutou makas a ko continue. Qui souffre maintenant? Oke ko karamobal na yo. Azo osa la masturbation. Nan mwasi moussou na téléphone. Nan mwasi moussou. Ezate ka osa la mo ye moko. Yo zana mbet oza wana. Osa lieni. Osokoli. Obongami. Obongi simbeto. Me atiki ne yo. Pongi. Ake na ye na toilette, a bengi makangu na ye, bazo sa la video wana. Est-ce que yo mou nongo normal? Mobali yende wana, o baka na sipote, combien de malédictions azo benda na kachandaku? Combien de démons? Oye wo kanga ba noko ndoki, batumusu ndoki, nzoka nende ndoki, mobali na ya kotsa ba démon na kachandaku, ndoko na bine za polele, mwana mwasa no sa ni makambwana, ayebi esprit na ye, ayebi molimo na ye. En tout cas, bande kwa kolobeze bele. Boti kala malam bande konanga. Passe na biso, pardon. Mama na biso ne ba soufra ki. Il faut biso na tango to korijengo. To ke na wana denga kitoko.
toko me mango te ke ne bango ba soufra ki biso pe to yana ona tango en tout cas esimba te pona ngai wana za d'après nga esimba te sino te wanto pe sa mibali ba tetu to pe sa ba mibali ba za toujours ba impoli ba ta ba za toujours na ba ba vie a désordre mobali za moto il faut un soko pinir ye un soko la ki sa vraiment que non au sala ki mabe et bela mibali na poto ba bela ba AVC et bela ba comme ba femme celle azwa ko lamba yo azu pardon azwa ko tel hey mama na lamba nanu eh mama na zo sa nanu boy donc alors que mobali ba sala ya za pemen na mwasi ba lengela e mais papa so li ba lengela yo mais tambola bien te hein li ba les en ba règlement d'ordre intérieur nango respectant bo bon lengela o et puis muto benga no azate muto salu ma be ozate eh boza bien bon service bye bye.